La parole nous dit, la lettre tue, mais l'esprit vivifie. Sobrozo ka parole ndinza ko pima na moto na nyonso. Ezali pona ko dénoncer misala oyo ya Satana. Il y en a qui sont parmi vous, sont des ignorants. Mais il y en a qui savent vraiment que nous tissons notre force à l'impie. Mais les enfants de Dieu, banana Zambé. Zamba eko longola bino voile na miso. Aeko longola bino bekai. Esi ke zali okat na ngonga oyo. Il suffit kaka fungola motema na yo kaka na moment oyo. Okomona Zambé la bomoyi. Akoya kokota kati na yo. Zambé la bomoyi ne vient pas avec la projection, non. Lui, il s'étend. Il s'étend. Lui, il s'étend dans l'homme. Il s'étend dans l'âme de l'homme. Barna Zambé. Donc, comme il y a un moment où il s'est moko na moko a conscience. Pourquoi tout ça? Pourquoi les lois enseignement est comme qu'il faut d'abord le royaume des cieux et tout vous seront donnés par-dessus. Tikana, mon livre dans Zambé me tient à cœur que pour expliquer à peu près la situation, comment ça se passe. Cherchez d'abord le royaume et la justice de Dieu et tout vous seront donnés par-dessus. Bon, ça là on est ni. Bon, ça là on est. Mais les lieux soki ofandi sika yo zali. Ofungoli motema na yo. Oyambi liloba oyo. Liloba ne sengo, oyambi yango. O disposer motema na yo. Zambé akoya kokota. Esprit ya Nzambe ekoya ko pénétrer âme na yo. Et tant oya ko pénétrer âme na yo, esprit ya usurpateur, oh ya diable ekokima. Lumière na ténèbres basangana kate. Tango wana l'esprit initial est zongi katina yo. C'est ça, première partie aux akolobaki. Cherchez d'abord le royaume. Tant au royaume, les zongi katina amna yo, tu seras justifié. Quand tu es justifié, alors tu auras la connaissance. Okoye bake, o eza Nzambe, o eza Nzambe te. Et puis tant au côté na vérité, eko la moussaïoli, donc pendant tous ces temps-là, j'étais dans les mensonges. Dieu soit loué. Mon amotozi forme moussous. Au commis confiant. Et aux akotamola. Tolo likolo biki oui, naza mwana na Zambé parce que au commis na connaissance, au yebi vérité kangolio, au commis zoto elengi. Bande ko ebele ba mi pesi kaka na mokili. Aza ko forcer na nzoto ya ye, nzoto elembi, nzoto kutu bani ko boyeli me tikanga na pema. Surtout ba mama ndenge ba mikoti sana bango la kati na mokili wala kutus komeka kutu ko loba na ete soko lobi na me venin oya ko boa kila na kasi o koto ti vino mobimba venin wana ko longwa te ba mama oya mokili pona bango ba s'affirma kaka na mokili ba mama ngo baza ba mama oya tika ba Eve ti mokolo malelo bango ba s'affirma kaka na mokili. Lo lendo kaka ya mopo ya nzoto kaka ya mokili kaka. Akena Château Rouge a resomba ba produit oyo makasi oyo telisaka nzoto atelisi nzoto.
suka nango yo telisi nzoto na kwesa ni yo zo telisa nzoto am na yo za kokufa am na yo za habiter na ba esprit ya diable yo tondisi ko kamati nzoto telisi yango mais ozomona te ko oza ko sala eloko moko oyo ezalaka te mama ngolo lendo solo ya mwasi ya kitoko nzamba pesi po basi ba solo ya nzoto solo ya nzoto nzamba tia yo ba parfum oyo nzambe ya ezalaka oyo penza nzamba tia na kati na moto ana parfum moko okoyeba soki moto ngo aleko ba intel alekaki parfum oyo bien wana nzoto ezaka oya am parfum on ezaka soute na nzoto na ye akoma na solo moko boyo ndire mutu alinga kufa basi ba pesi sango ke azo kufa akomi na solo moko boye mais bana zambe yezo kansalo kwa mitelisi bongo na solo zo bimaye wana ya kasine mimbali bazo lula ye non au contraire mimbali bazo kotala ba bimo oyo moi sa ndenge nini oyo ba mama mingi bango mboka baza ko continuer ko bebisa yango ba Eve baza ko continuer ko bebisa mboka oyo ba mari baza muke ba mari ba mama libala basi andako so mona mwasi ne sengo kozala na mwasi alimi mobali na ye na ba condition nyonso mobali na za nango pona ya total mobali wata za kotala nzambe o ya pesa ke mobali wana po mingi baza ko luka ba mabala baza ko swate ya jio ya ye lokwa za mama akubongisa pe wa ye me ba mama baza ba Eve mokolo malelo musala bonga ko finga ka mibali mwasa ko finga mobali bo ndire kutu mutu o ba yebani te et pourtant mobali na ba botaka na yebana masa ko finga ile kwa likamususu ba mama songi yo mama mobimutiki ndako na yo na mobali na bana na oke ba ndeko musu pona kaka na songi botonga kingandi baza otonga ka mari po mari aza malamu na libala na ye azo tosa mobali na ye mobali soka ye azo sukole kutu na makolo azo benga mobali na ye monseigneur bongo siko ba Eve wana ba ne kotonga ka mari o ngaye bati musubi na basi musuba loka bango azo kusukula pe na mobali ngo makolo sia ngapenza ngayo na kusukula mobali na makolo bandi ndenge nini sia atazo pesa nga ba million aso suka pe mbala ngo makolo mbala ngo pe fiera pe amitiki pe basukula ke makolo so kinga ko na ko tubu ko na ba million ngala so sukula ngo makolo na ko tubu awasala ye nini wabenga ngo babenga ngo nini komba ngo kimi ba fier moko boya awasala ngaba awasala mwana pe na mbala ngo pe mukolo kuna kepa na ye na okute kuna azo servi mbala ngo bongo sikoyo tango mbala ngo azolia ayepa ye pembe na ye azo benge chéri tout ça yo ko tonga muninga po esala yo nini po ozwa nini yo pozana oyo mobali mais sala ninga muninga za ko sala yo lingi ko sala ninga muninga za ko sala te mais oza ko tonga ye pourquoi tongo nyonso eloko na yeka bande ayebi ne ko sala ba mélange ba produit akamati ba po ya mine na teli boso avandi ko balola po bana bana ko balola po na yo wana mobali fo alia mobali fo te ayo wana taliete ye po na yeka za ko balola ba produit o akopakola so abandi ko pakola produit wana azo sala ba démonstration akamati bilamba bendi mipende so libanda pacha ba produit alingi musala te akolela pongi boti ba 14h mwasi mobimba fiera walo lendo kaka donc so akela ba place ba mona ga ye mama ngo ye wana batanonga bo si ba tiesi ko chef ba mama ma mingi mibali c'est pas que mibali baza batu mabe c'est pas que mibali les hommes sont méchants non les hommes sont malheureux plupart la mibali malamba so kutala kana basi moko ya ndengwana Eve moko doki ye Eve oye azali habité mena na forme moko so ya osakana te mobali kutele belare le côté mais azali mobali Marie mama ya Yesu a force que le côté moi si moko nyonso za kakati ne za kaka naturel beauté naturelle
soki aza mwindu mwindu ya ngolo, soki aza pembe pembe ya crème, jamais komona bipakola pakola, jamais komona oyo aza kobima kamati elongi nyonso atondisi yango na bafare miso ya bafare lokola bafare ya masuwa, atondisi biloko na nzoto te. Mama wana bima wana kaka simple pour intérieur na ye eza habité par l'esprit de Dieu. Intérieur na ye ezali habité par esprit ya mwana na ye, mama na mwana, mama na Jésus. Alobaka mingi te, ye kaka asalaka kaka ba acte ba œuvre ozotala pena bino te. Mwasi yoko aza rêve mibali nyonso ya mokili bazwa mwasi ya ndenge wana. Pour la Bible, c'est le bi. Marie, aimez vos femmes. Et femmes, soyez soumises. Moi, si c'est quoi la ligne avant la soumise, il faut que mon balaz en soumis. Les deux, ceux qui m'ont dit que Marie, aimez vos femmes. Pour mon balaz lingayo. Moi, si peu, mon balaz, mon appel, ni peu, moi, ça va ko to ça y est, n'est que moi, ça va ko bongisela ndaku. Moi si moi ayebi ko bongisa même pas ndako na ye. Tongo ase akepa ba copine. Mais ndako na ye même pas ndenge ba bongisaka. Ndako na ye za solo soki ya mbiko poli. Bon moi si ndenge wana eloko etikala ndeka kande venez. Mais Marie te Marie ayebi makambo nyonso ya ndako. Basi ngo bazaka mingi te nzamba sala ka makambo ya ye. Ataka basi ngo baza pe belé basa ka moke mais ba Eve bazé belé bango de baton na kati na mokili oyo. Moi c'est ça ko benga na mobali na ndako ndile tata bana na yo boboti na ye bana oza ko benga na ndako okasa moto oyebite poni de potika na ndako yo moko bona oliaka ba location pose à femme seule. Ce côté de bela basi baza na Congo bazo luka mibali. Mais basi bazali bazo sakana na mibali. Abengani mobali poni po tika la femme seule. Soko yo mwasi valeur mwasi za mobali hein. Boyebi combien d'années oyo Adam azalaka yemoko azalaka na mwasi te. Nzamba pesa ki nyonso oya mokili apesi tout. Mais jamais Adam azalaki na mwasi. Aibaki même pas ce que mwasi azalaki loko nini. Plusieurs années après, dès l'ère où on a si qu'on zamba eko tindela, a moni que Adam fanda ki yemoko tango mulai abino akaniseli Adam ayeko sala Eve. Donc moto o ya salama ki di bosse za mobali. Donc ce qui pour la mobali tende mwasi oyebali na mokili ote ndepe oyate. Mais si yo pour la moto wana ori yo siko yo to sakaye ozani malamu yo siko olinyo comme la place na ye comme la place na yo. Mais la malédiction, si surtout dans le titre, Ève voit des malédictions, toujours maudite. N'est-ce pas maudissara bango, maudissara Ève les bandits. Donc malédiction au titre les alliés. Il y a maman, boyande et pas moi na bino Yesu. Bomi kiti ça. Abibo kiti, bomi kiti ça la bana mike. Yesu masia oyo mwana ya bino hein. Soko bolingi ya solo soko ayekat na yo ko transformer yo. Aye ko zongi sela yo kibo mama na yo oya Marie oya sainte hein? Yo mwana mwasi mama mobimba otondi si ba tatouage na nzoto mais okozaka mbali ya ba genre wana okozaka mbali ya normal mbali penza ya normal penza boyi penza ayo mwasi zana ba tatouage mais akotala ta deux fois te mais okozaka ba mbali o bazaka ba tatouage mais mbala ngo soko zu mbali zaka ba tatouage est-ce yo ofala ni madame yo maman eloko ya kobongisa oya kati oyebite oyebaki te c'est vrai vous êtes ignorante mais maintenant Jésus a ya le bien alinya bongisa lo kati na yo pour soko kati na yo bongi oko forcer sous na nzoto te beauté na yo ya bo mwana oyo bazaka ko lule la nzela lycée hein tant ozo le kozo kena na lycée ozo kena collège tant ozo ko le bazo mona jeune fille qui toko wana o ba beauté musia bo mona po kola nango hein. Surtout bino basi ba bota ba mona po kola nango ko mettre ba 50 ans ko mettre ba 60 ans mais ozaka ka mwasi kitoko ka mbala bazolula yo
Pour beauté intérieure, je disais ça. Mais ce qu'on dit beauté extérieure, et qu'on souk avant, comme on a 35 ans, beauté en aussi. Pour quand il avait ça, mon dit mon bindo, la carte na yo, moi peso beauté exacte. Pour mon dit mon bindo, mission na yaline, a étouffé yo po yo kufa, po limwa, po beba, batala ka sous na mokili. Bana Nzambe, ba mama, bo yoka. Nzambe moi na bino Jésus-Christ aye à travers porte-parole na ye, à travers messager pour aya ko telemisa bino. Boza ya ko lala, mokili za ko kufa pour la bino. Boza ko sala n'importe quoi na pata mokili oyo. Bobungisi mibali mingi zela, ba mibali mingi ba komba kizengi pour la bino. Mobali droit de naissance na teki pa mama. Bakoma kaka bino bokoma ko konza surtout basi baza na poto awa basa ko konza mibali mela wa forme mususu ko sakana te dikamukeka je vais appeler la police yo na mboko na Congo yo soko bengi ku police la police ngo tango ba kangi nde yo moko mama muto bengi police ba ko tshona commune mais ayo kuma ka dikamukeka je vais appeler la police il faut comme ataka bana monter bana contre papa na bango moko ki ofunda papa bana bini papa bana wana alinga violer moi à mwasi ya liboso bakangi papa wana bakena na commissariat papa wana bakena tie pas juge siko juge abengi mwana ya mwasi ya mukele okape juge mwana zaki ya mwasi avant ko so la mwana wana mais comment ça se fait que c'était comment ça s'est passé avec ton père moi na kuta kama moi avec mon père il m'a rien fait. Mon père, il est gentil avec moi. À chaque fois, il est là, il prend soin de moi. Je ne manque de rien. Il m'achète ceci, il m'achète. De moi, c'est mon histoire, nous tous. Mais je dis, jamais ton père t'a touché. Ah non, mon père, il ne me touche pas. Moi, si je vois mon papa arrive, je vais vers lui, je le prends dans mes bras. C'est mon papa, après tout. Juste à l'ingéra convaincre moi, est-ce que ton papa t'a jamais fait des attouchements? Ah non, non. C'est maman qui m'avait dit de dire ça. Mais moi, mon père m'a jamais rien fait. Ok. Pour la nini po, bakamata papa, bakanga, bakababengala papa nandaku, pour nini po asala qui a bu, asala qui bu pas moi nae, pour nini maman tika nandaku yemoko, azwaka ba location, pour le coup là, azala terrain. Na Kinshasa aza ko bogisa ko tonga kuna ye baboti ne bayebi ke non moi na bango muta sunga ka bango allez yesu ko alinga tika na ye moko po a bénéficier na makambo na nyoso tout pension alimentaire a bénéficier dans location a bénéficier na ki femme seule na musala na ke negaza ko sala baza ko futa ye plus 35 heures na ye cela veut dire azu mbali moko pembeni aza ko pesa mo 100 €. Donc pour la vie na ye bongi bongo après soko bongo ici bongo na nzoto bongo après amna yo za ndenge nini oko sera surprise ma sœur pour liwa ya mozo ya lobby oko sera surprise yetangwa ya kako atabo tieli ba mur ba béton ndenge ni akoleka la mort quand elle vient elle passe mais après pour esika oyo to ko se justifier yango yo kaka na likolo te ezate ko Seigneur tikana zonga na pona bandela te l'air yango loko yoki liloba oyo duko yeba okotra kati na mozindo ko tiolanga te ko tiola liloba oyo te poso ko tiola ngo tioli omi tioli yo moko po yonde mutu na bezo bika parce que tu es malade o ezakati na eza maladie spirituelle yango nzamba yeko lungola ba maladie wana ayiko pesa yo esengo ayiko pesa yo kimia mille la ngongo soki oza mama ya solo lingi lo biko kati no doka mabolongo na se banda kolela bimisa pinzoli na lo ba Seigneur ya solo tata openda yepona ngala za kapenda bongo la banga kabatute la banga mbali nanga te naza impoli mwelo kwa la yoki boy Seigneur nanga papa yepo nanga libisa ngai. Il a dit, le Seigneur a dit, celui qui avoue ses transgressions, le Seigneur lui fera miséricorde. Donc ce qu'on dit kaka ki ngai Seigneur nanga ya so ezanga papa limbisa nga et comme ça m'a mis yang ngandote misama ya mis ya solo go utla kati na amna yo po amna yo za la pasi yeso ko sala kati na yo mama tika ko bebisa tango no makambo mokili oyo mingi pe bazwa ba luka bazwa pe lokola yo wapi bango lelo wapi bango ba mama oyo yembaka na banzembwa wa ba musicien oya Congo bazo yemba bango na banzembwa wapi bango lelo parce que c'était qui n'est même pas ici que bakunda au moins la sous-tracité bon siko yo oya yo zo ça pour ça na ngoli pour que nango wapi
lilobe ye pour na bato malamu te pour na bato oyo basala ba problème ye pour na yo yamba yango mama tika biloko wana mobali na yo tango lelo am na yo kozonga nzamba kotuna am na yo. Qu'est-ce que tu as fait à ton frère? Qu'est-ce que tu as fait à ton mari? Qu'est-ce que tu as fait à ton mari? Mobali yo somo na ezali ni am wala ezali identité ezaka am eza ya nzambe. Yango mukolo muto ala saka kokufa soka kufi penda po yo nde muto lukele pasi wana kufa. Mais yo oko se retrouver kana oko se retrouver dans ce jour de mort. Maman la muka po liloba oyo mokile beba ki pona bino ba mama Zamba azakana kanda la bino déjà po azakana kanda la bino na moment wana pourtant Adam azalaka ye moko jamais diable a convaincre ka ye mais tant maman ye wana suko aye ko convaincre Adam pour ni pour aller pour les soume kota mais Nzambe na bolingo na ye akamati mama mususu pour effacer peine wana effacer oyo nyose le kaki oya Eve abimisi Marie pour nini donc malamu ekota ezonga na nzela ya Marie yango na Nzamba za kwa inviter ba mama nyonso boza lokola Marie boza bizalele ya Marie eza kaka pona mobali oyo pona mobali te eza po mokili mobimba ebika. Mama Tabita, mama ya solo, ba mama balandaka Jésus tina suka, ba Marthe, ba Boyi, balandaka Jésus tina suka, alingi boza ba mama wana, o batika na kati na histoire. Botika na kati na histoire oya malamu, kasi botika na kati na histoire oya mabete oya Eve. Yango na ba mama boyoka. Oya bino nde lelo, oya batata ekoya. Mais bato ya bato basi ba lembi ba oko ba benga bango ba cowboy fatigué basi ba lemba tellement bo lembi si bango ko vivre dans mbali na ba condition aza leste après faire kani aza na libanda aza ko melaka ba masangana yo leka ba maboke na libanda kaza na ndako poni na yebike na ndako ko tie mal à l'aise yo mutu mosilika ka pamba hein muta musoko ozo buda nini mutatinda na mokiliza yete mutatinda na mokiliza Nzambe soko ozulingi makambo tunda ka Nzambe bude pa Nzambe ozo bude la mutabatu ya sali yo nini aso pesa pengi sotu yo lingi o nyi so polinga apesa kayo mais oza ko bude o fanda boyo oza ko tirer à l'est soko ke libanda ke oza moi petite moko oza ko consoler oh asa mbali mabe oh atrompa ka moi sinaye non ase trompa ka moi si ase atrompa ka moi si mais ase trompa ka moi si ase trompaka moi si tango ko mona binda amoni moi si mususu abosani kutu na yo avine wana poni po mabele ki mingi surtout basi ya poto yango limbala no tango mona ake na Congo tango akoma na Congo kuna akoza jeune fille moko ba ko pese ba tendresse moko banda bota moko na zo tendresse wana te o mona ka mbala ko keneka tout le temps la poto tout le temps la kini omona ka mutu akomi ko saba faire na kini pour nini pour azi moko kuna azo rendre heureux so boye ba ki kutu vraiment boye en tout cas bolingo ko za ba si baza na Kinshasa kuna ba ko bota bi mbali na bino nyonso pour tendresse etikala kuna bino bozwa o comment sikoyo comment la partenariat beaucoup ko vivre na mbali na partenariat beaucoup vivre na la parité mobali soka sukuli basani lelo yo ko sukula lobby okope ko tourner chez le sukuli basani te lelo po nini pendant que na Kinshasa basi bazo luka mbali mai na misu bino bozo nyokola ka bangwa Nzamba ko balola mabele Yesu alibia ko balola mabele moi si pe soko zo kola we ba goza sunde ngo zala kite ki botango pe zo tika na nzela mobali ata komi na 65 ans Nzamba ko disposer ata mwana moko ya 25 ans boy pour azala mwasi na ye Jacob azwaka mwasi na ajini Abraham abotaka Ismaël na ajini moi et puis maman Ismaël azali na ajini Nzamba pambola bino botondi sama na sengo kimia na Nzambe za kati na bino
oye bimi et comment na kati na makomi. La lettre tue, l'esprit vivifie. Et l'esprit est venu vivifier vos âmes. L'esprit est venu pour vous vivifier. Parce que vous étiez dans les mensonges. Et aujourd'hui, la vérité est venue pour vous rendre votre liberté. Ne me regardez pas. Je suis un homme comme vous. Je suis un être humain comme vous. Mais je suis inspiré par cette parole pour vous annoncer la vraie parole qui est la parole de vie, qui est la vérité. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vous connaîtrez la vérité vous rendra libre. Mama kuyinangaite. Lukande obizongi sana sikawana. Olele pa nkolo akosala kati na mama. Zamba pambola bino. Azala kati na bino. Amen. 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 Kimia na komona Yesu.